kombo nyoso kombo Yesu Masia na kombo na Yesu Masia tout genou fléchi na kombo Yesu Masia o milimo mabeza ko pakata mbangu na kombo Yesu Masia o ba maladi baza ko bika na kombo Yesu Masia ba chaîne zako katana na kombo Yesu Masia esenge zako zonga na mitema esenge zako zonga ba famille yango to pamboli yo yango to eleve bon Nzambe na yo merci na ta oyo Yesu Masia merci pour la maman oyo yawe to tiki plateau na maboko na yo Saint-Esprit kamba biso Saint-Esprit guide biso yawe to baby si puissance nyonso oyo za ba voyage de pensée eza mosika na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia ya biso to kita yo o mata to e apona lokuma motote to e apona lokumu na yo Yesu Masia yango to pamboli yo jwa lokumu kumama na kombo na Yesu Masia amen alléluia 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 amen et pas yo kutami bien-aimé bana ko acclamer Yesu Masia et pas yo kutami bien-aimé bana ko élever kombo na Yesu et pas yokuta bien-aimé banda ko louer pota zamaramu pota lingingana yo pota kotikala Nzambe likolo na se bobele Yesu Masia mosusu azate na bomo ina biso mosusu azate kati na bomo ina biso bien-aimé Nzamba zamaramu lelo mokolo na lelo ezesu mokolo ya esengo mokolo na lelo o to yesu ko fortifier motema ndeko moko mokolo na lelo to yesu ko encourager ndeko moko o ya lembaki alléluia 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 Yesu azamalamu bene metem na biso moko na lelo te intitulé yango élever Dieu bien-aimé élever Dieu alléluia élever Dieu pour retrouver ce que tu avais perdu élever Nzambe kumisa Nzambe adorer Nzambe pour retrouver oh yo bungisaki pour yo mona oh zako lukala bomo ina yo bien-aimé Nzambe na première position lokola Matthieu 6:33 lobi recherchez premièrement les royaumes des cieux et les restes vous sera donné par-dessus tout na bomo ina ngana yo bien-aimé et sengi to Nzambe na première position na bomo ina ngana yo bien-aimé et sengi to élever Nzambe to adorer ye to louer ye parce qu'il est digne d'être loué il est digne d'être adoré élever Dieu pour retrouver ce que tu avais perdu et loko oyo bungisa okozwa yango kaka kati na bonzambe eloko oyo za koluka okozwa yango kaka kati na présence na Nzambe soki oza ko umela na prière soki oza ko adorer Nzambe alléluia alléluia bien-aimé kati na Yesu to Yesu kotalisa yo to ebite na bomo na biso de fois to bungisa ka biloko eza ba biloko mususu obungisi to mona ngo eza nango vraiment na valeur te et ko déranger moral na biso te mais eza eloko mususu soki oyo bungisi bien-aimé et ko ya ko troubler moral na yo eza eloko moko bien-aimé oyo ya valeur soki yo bungisi et ko ya ko déranger vie na yo eza eloko mususu ko bungisi bien-aimé et tie vie na yo na kati na trouble na kati na ba problème na kati ba imagination o komi ko raisonner o komi komi tunana bien-aimé kati na Yesu élever Dieu pour retrouver ce que tu as perdu alléluia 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 ezala eloko musu bien-aimé soko bungisi yango vina ebebi lokola eloko to bengi foi eloko lokola kondima na biso bien-aimé soki bungi eza pasi soki to perdre de foi na biso bien-aimé vie na biso ko la perdi soki yo bien-aimé o perdre de foi na yo vie na yo mobime ko la vie a pasi alléluia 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 bien-aimé eloko lokola foi na kata mondimi esengeli evanda peu n'importe situation peu n'importe tribulation o tokokutana nango tokoki kobungi sa foi na biso te tokoki kobungi sa foi na biso te yango na tanga pasi na tanga esengo tebala kokumisa Nzambe tebala kokumisa Nzambe na butu na lelo toyeko lendisa moto moko eza leloko moko oyo perdaki eza leloko moko eza ko déranger yo eza leloko moko
elembisi vi na yo eza eloko moko oyo eza ko déranger yo na butu na lelo bien aimé toye koyebisa kumisa kaka nzambe pour retrouver eloko oyo bungisaki zonga kaka na bozambe kota kaka na kati na présence na nzambe pona ko retrouver eloko oyo bungisaki ko perdre nanu espoir te ko perdre nanu espoir te ta ezali nanu bien aimé ta ezali nanu oh bien aimé na vie na yo ko perdre nanu espoir te na problème wana ça ko déranger yo ba fartir eleke bele et comme kotinda yo na esprit à suicide bien aimé te ko talisa yo ko se suicider nanu te zonga nanu na présence na nzambe ko perdre foi na yo te pona ba difficulté mokili oyo ko perdre foi na yo te pona ba problème mokili oyo ko perdre foi na yo te po kutami deva bambiscade na butu na lelo toye kotalisa yo eloko ni oyo bungisi oyo ezali ko empêcher yo ozonga pai na nzambe. Alléluia. Beneme eloko nini oyo za koluka oyo nzambe na biso kolembana na kopesa yo. Alléluia. Na butu na lelo toye kotalisa yo kumisa kaka nzambe netola kaka nzambe na problème na yo na likambu na yo oyo eza kotungiso tango molai élever kaka nzambe pona o retrouver ce que tu as perdu pona ko retrouver eloko oyo bungisaki. Bien-aimé eza na hasard te nzamba permettre yo oyo kamateya oyo peut-être eza eloko moko pe oyo kotisaki yo découragement peut-être eza eloko moko déranger ki bon moi na yo peut-être eza eloko moko koma ki kokomisa kondimana o comme down na butu na lelo yesu alobi na ebisa yo peu n'importe situation o to kokutana nango to élever nzambe to adorer ye to kumisa ye po te aza maître ya circonstance nyonso po te alobi epai na ye nyonso te eza possible po te alobi o nyonso atalelaka ye jamais akoki kodecevoir bango na butu na lelo bien aimé na butu na lelo nzambe alobi natalisa yo bien aimé toki tokei na mokana na 1 Samuel 9:3 eza na mutu moko kuna soki totangi yango bien aimé na mokana na 1 Samuel 9:3 eza na moto moko kuna abungisaki eloko motuya. Alléluia. 1 Samuel 9:3 Bible lobi na biso nini? Les ânesses de Kis, père de Saul, s'égarèrent. Et Kis dit à Saul, son fils, prends avec toi l'un des serviteurs, lève-toi, va et cherche les ânesses. Alléluia. Bible lobi na biso ete Kis azalaki papa na Saul, Kis azalaki na ba ânesses na ye, Kis azalaki na ba nyama na ye, Kis azalaki na ba troupeau na ye. Kasi mukolo moko Bible lobi ete ba ânesses wana basbungaki. Alléluia. Ba ânesses wana babungaki bazaki sikomona basegaraki pe papa na Saul ayebi sabi yo telema zone de serviteur nanga bokende koluka ba ânesses. Bien aimé kati na Yesu bona ba problème na ngana yo po yezo solution esengeli ngana yo to telema esengeli ngana to kende vers Jésus Christ esengeli ngana yo to ya epai na Yesu na problème na yo yaka na epai na Yesu Masia na problème yaka na Yesu epai na Yesu Masia. Bien aimé kati na Yesu tangu papa oyo a perdaki ba ânesses na ye mayele siaki ye ayebaki lisusu te asala nini azonga wapi abanda wapi parce que ba ânesses bazaki ebele babungaki. Bien aimé na bomoi na biso ba ânesses pe bunge ebele na bomoi na biso ngana pe to bungisi. Alléluia. Na bomoi na biso ngana pe to bungisi bungisi ba ânesses na bomoi na biso kasi nzambe alobi na biso ete na Philippiens 4:6 alobi ete ne vous inquiétez de rien abi to banga te tangu yo bungisi ba ânesses na yo ko banga na yo te yo yaka kaka telema lolenge papa oyo ya Saul atindaki Saul alobi lève-toi bien aimé yo ngai eloko nini oto bungisi ya motu ya papa oyo ba ânesses bazaki pe motu ya pona ye yango webi te moni ete atindi Saul alobi yo kende lève-toi jo serviteur moko bokende koluka ânesses buna vi na biso ânesses nini ngana yo to bungisi na bomoi na biso eloko nini to bungisi ya ko perdre ânesses na bomoi na ngana yo eza lokola to perdre ba avantage na biso na bato. Alléluia.
perdre ba anes na bomoi na biso eza lokola to perdre ba bénédiction oyo nzamba chakati na biso. Alléluia. Ko perdre anes na bomoi ya mwana na nzambe ezali ko perdre esengo oyo nzamba chakati na ye. Alléluia. Ko perdre anes na vie ya mwana na nzambe ezali ko perdre oyo ya motuya être cher oyo azaki pembeni na ye. Alléluia. Bien-aimé kati na Yesu o perdre nini? O perdre nini? Pour y retrouver bénédiction na bien-aimé, il faut que ta kati na bonzambe. Pour y retrouver ba anes oyo bungisa, il faut que za la moto aza ko tambo na vie ya sanctification. Pour y retrouver ba anes oyo e bunga na vie na yo, il faut que za la moto aza ko tambo na vie ya sainteté parce que notre Dieu est tout puissant. Aza capable ya kopesa yo et loko nyonso oyo bungisa, aza capable ya kozongisa ba anes na yo fois 10 fois 20. Alléluia. Parce que oza mwana na nzambe, oza ko mériter bien-aimé. Alléluia. Ba anes na vie na biso eza ba avantage ba bénédiction o nzamba chakati na biso soki toza kotambola na kati ya vie ya péché, soki toza kotambola na kati ya vie ya désobéissance liboso na nzambe, soki ngana to tche nzambe mosika na ba vie na biso bien-aimé eza na makambo ebele to ko perdre. Qui c'est papa ya Saul a perdre ba anes na ye, a perdre ba bénédiction o nzamba chaki kati na ye. Bien-aimé ngana yo ba anes nini ngana to bungisi to perdre nini na bomoi na biso. On perdait ma ninga, on perdait ma frère, on perdait ma être cher bien-aimé. On zalaka la musala, on perdait musala kaka boy bien-aimé. On zalaka la bandeko bazako kene du jour au jour bien-aimé. On perdait ni na bomoi na yo. Bien-aimé kati na Yesu, eloko nini, on tambola bien-aimé. Mais la kati na vie na yo, ezako marchete, on perdait nyoso tout. On comment mota mawa, on comment mota kolela lela, on comment mota ko vendre kati na ma. Ben esprit ma comme koyela yo ba penser à suicide comme koyela yo ah vina nga ezesu na china te vina nga ezesu na moni eloko bokote eloko nini nga na za ko sala na sala mokili po nyonso na za ko sala eza ko simba te na kene na gauche simbi te na zonga na droite simbi te mais na ko sala nini na moni vina nga ezesu na china te na moni vina nga eza na ngo sous l'importance te mais vona se suicider mais vona na kene na nga kaka parce que na za mutu moko na za rejeter parce que na za mutu moko baninga kanga lisusu te parce que naza mutu moko ba rejeta ngai ba boyanga na famille parce que ba monanga naza mutu moko na portaka ba malédiction na famille. Ah bien-aimé kati na Yesu ba anes nini o yo perdre na vie na yo ba anes nini o yo perdre na vie na yo. Yesu alobi ete aza capable yo récupérer yango. Yesu alobi na ngana biso te o yo perdre na vie na yo aza capable ya kozongisela yo. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, anes eza ndenge bele ba yiba yo santé okoma muta maladie okoma kobela lelo bakangyo na diabète lobi bakangyo na cancer lobi bakangyo na AVC lobi bakangyo na hypertension lobi bakangyo na bien-aimé na kati na ndoto moko baza ko retrouver toutes sortes de la maladie. Alléluia. On perd santé bien-aimé. Et puis na Yesu masiya soko ye ako restaurer et puis na Yesu soko ye ako pesa yo santé et puis na Yesu soko ye esengo oyo bungisa pasi oyo evanda na motema soko meme pa na Yesu masiya ako restaurer yo. Alléluia. Psaume 37 et 5 le na biso recommande ton sort à l'Éternel mais en lui ta confiance et il agira. Bien-aimé ndenge ezawana toye kotalisa ete ba problème eza ko menacer yo oyo ba yiba mo ini satana na jadi alobete ayaka kaka mpona koyiba mpona koderobe mpona kobebisa yango nde ezali mission ya moni satana ya yaka kopesa esengo te ya yaka kaka koyiba ba anesa bana na nzambe ya yaka kaka koyiba ba benediction bana na nzambe ya yaka kaka koyiba esengo bana na nzambe esika mwana na nzambe aza de kimia ayaka alongoli kimia apesi oyo ezali désordre. Alléluia. Moini satana yaka kaka pona koyiba ba anes moini satana yaka kaka pona ko tia trouble moini satana yaka kaka pona ko détruire. Ah bien-aimé kati na Yesu na vie na ngala yo eloko ni o moini satana détruisant na vie ya ngala yo eloko ni o moini satana yiba po atia biso na kati na pasi po atia biso tozaka bato kolela po atia biso tozala batuka ya ko sela mataka tango nyoso.
Ah, Jésus-Christ de Nazareth aza lui. Yesu Massia aza vivant. Yesu Massia, il est le Dieu tout-puissant. Yesu Massia, il est le rémunérateur. Yesu Massia aza mopesi na nyoso. Soki kaka total lié. Soki kaka biso to tia elike pa na ye. Yesu aza capable ya kosala. Bible bengi il est la solution. Alléluia. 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 Oh, comment moutakole la lela? Anes asem basi ba yiba anes na bo na yo basi ba yiba yo esengo na kati na ba famille okoma batakolela bo koma batakolela ka chaque année bien aimé te ko talisa yo eza na moto moko sokele pa na yo ya pensaka ba play si motema eza ko saigner place motema eza kolela ah bien aimé te ko talisa yo l'homme de 33 ans oya kufa ki ase quoi oya mabele ko kaki ko sentir puissance na yete mabele sanjie yende Yesu Massia na capacité yako pesa solution na problème na yo ata baloba kete eloko no ba yiba ngo ba vandela ngo na saba nzungu kasi Yesu Massia aza capable yako kene ko récupérer ba anesi na yo et pas yo pi bakundaka ngo na saba belé po yo progresser te po yo mata niveau te po yo tikala toujours na niveau moko stagnate kasi Yesu alobi na ebisa yo ete ye aza mopesi na solution ye apesa ka kimia. Alléluia. Alléluia, alléluia, bien-aimé. Yesu Massia za. Alobi lève-toi. Alobi lève-toi. Le papa na sol. Atikala ki na position wana te. Papa na sol a comprendre. Eza la beno komoko. On nazala ki nango. Ebungi. Na koki kotika la bongo te. Bien aimé kati na Yesu. Na bombo ina biso. Toza komona niveau toza ko progresser. O peut-être toza ka na niveau A. O komi ko kita. O komi ko kita. O komi ko kita. Bien aimé soso la. Soko komi ko kita. Eli ko ba ete Yesu za ko interpeller yo. Ozonga na prière. O telema la prière. Papa oya comprena ki. A telemisi mwana na ye. Alobi kende, lève-toi, kende koluka, yaya to ye pa ina Yesu, yaya to ye pa ina Yesu, na ba problème na biso, monisata la yibi esengo, monisata la chiro malade yokobi muta mawa, monisata la planté ba malédiction la kata famille, Yesu alobi lève-toi, telema bien-aimé, telema yake pa ina Yesu Massia, l'onenga alobi na biso dans Matthieu 11:28, venez à moi, Yesu azako benga ngala, abito ya et na ye yake pa na Yesu Massia même problème wana o monisata yiba yo même pa na Yesu neza mo pesi na solution Yesu ne mutapesa ka kimia Yesu ne mutapesa ka esengo Yesu ne mutalongola ka bawa pesa esengo et pa monisata na ayiba ki joie Yesu ayaka pesa esengo et pa monisata na achaki malédiction Yesu ayaka che bénédiction. Alléluia, bien-aimé kati na Yesu Massia lo bina ibisa yo e loko nini o monisata na yibio e loko nini o monisata na yibio papa na sol ba yiba ke ba anes monisata na ayiba ki ba anes na ye. Alléluia, bongo ngana yo e loko nini ennemi a yibibiso mo bien-aimé e loko nini na kati na vi na ngana yo o toza komona eza ko marchete e loko nini na kati na vi na biso o toza komona ete toza ko sala me toza ko kende liboso te na butu na lelo na mokolo na lelo Yesu alobi na ibisa yo telema kende kolunga elongi na Yesu kende koluka elongi na Yesu bien-aimé telema yo zata ya ko se suicider te o zata ba lamentation te kasi zata mutu telema tango moni eloko eza ko marcher te bien-aimé zonga kati na Yesu zonga kati na prière. Alléluia. Cette chose oh biso to ko ebisa yo ete eza kaka na moto moko oya krianga na yo kaka yene mutoko iko kene ko luka kaka yene mutoko iko kene moko mikumba na biso. Alléluia. Mutu oya perde nyoso tu aza na posa présence na Nzambe. Mutu oya perda eloko oya zaki na oya valeur ne tolobaki na bandeli ete loko mususu soki obungisi na yango to pesika exemple okola to livre moko boye na zaki nango soki ebungi peut-être na komitungi sama ke loko na sombaki na mbongo ebungi mais na yebi ete lobiso na ke na librairie na kokuta livre wana lobiso na ke na ison na kosomba livre wana mais soki yo bungisi foi na yo soki benga na yo to bungisi kondima na biso beleme to kosomba ngo na magasin nini. Alléluia. Yango bien-aimé dama yako tese biso ete
tobungisa kondima na biso te devant ma tempête, devant ma tribulation, devant ma difficulté. Bien-aimé, toyika mpiko tosimba kondima na biso. Kondima na biso eza kondima moko etongami likolo na libanga na roke la parole de Dieu Jésus-Christ de Nazareth. Devant mi pepe oyo, devant ma tempête oyo, tokangami na bandako, coronavirus eza kotambola, biso toza bana na Nzambe. Il faut to bandaka ko déclarer, bandako déclarer bien-aimé. Ceux qui toza na kondima na biso ko déplacer ba montagne. Kondima na biso ko déplacer ba montagne. Bandako déclarer que na bombo na biso, na bombo ya bana nanga, coronavirus eko yate, na kati na ndaku na nga, coronavirus eko yate, na bandeko na ngai, coronavirus eko kota te, na bandeko na nga na Afrique, coronavirus eko kota te. To bandako déclarer bani bien-aimé, parce que toza bana na Nzambe. Moi ni Satan na mayele na ye, aza ko zala pembeni na biso, azo linga toujours ko tia détresse, aza ko linga toujours ko tia mawa. Kasi Nzambe na biso, atindaka biso to za bata mawa te. Nzambe na biso, akelaka biso poto za bata ba maladie te. Nzambe na biso, akelaki biso poto za bata o ya kobela te. Kasi akelaki biso poto jouer na scène na moi o. Alléluia. Alléluia, alléluia. Eloko nini oyo moini Satan ayibi kati na yo. Bene me telema. Eloko moko oyo toye koyebisa eza na moto moko oyo akrea yo. Yende mutaza na posa ya bomo na biso. Bene me toza bafuya azate. Toza moto na miso na Nzambe. Toza bato valeur na miso na Nzambe. To mimi ni rate. Devant ma problème, to kanisa tete Nzambe na biso atiki biso mosika te. Nzambe akreaki biso na but. Nzambe akreaki biso na kati na bombo na biso. Po toza bato esengo. Toza bato o to ko ju présence na ye. Toza bato o to ko kumisa ye. Toza bato ko to ko adorer. Alléluia. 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 Vi angala yo bien-aimé. To bala ko kumisa na Nzambe. Moni Satan aza na puissance ya koboto ya ba annexe na biso. Aza na posa te bien-aimé. Ba annexe ya papa oyo babungi nzela. Alléluia. Ba segare ba kei. Alléluia. Kasi ngana bien-aimé, toza bana na Nzambe, esengeli tozala na nzela na Nzambe. Tobunga nzela te. Esengeli ngana tobela kotambola na kati na ba principe na Nzambe. Lolenge nini mwana na Nzambe akoki kotambola na sena moi oyo po biso tozala égaré te. Lolenge ba anesi oyo bazaki égaré. Kasi Nzambe na mawana ye bien que bazaki égaré, mais atindaki mwana na Yesu Masia po bakende koluka ba anesi bazonga na bango na kati na nzela. Lolenge ngana tozaki égaré na sena moi oyo mutu nyonso to abotama na nzela na mwasi abotama na lisumu to hérité yango uta jardin Eden na kati na Adana Eve. Kasi Nzambe na mawana ye alingaki mutu aza égaré te, alingaki mutu abunga te, alingaki mutu akufa na masumu na yete. Bolingo na Nzambe lekebele atali alobi ata damu na Eve basalaki mabe, kasi ngai na kokotika lisumu e continue te. Esengeli ngai natinda mutu moko, esengeli ngai na yeba na kozwa solution pona ko épargner peuple na ngai. Bolingo na Nzambe elekaki ebele yango atindaki fils niki na ye aya kokufela ngana yo na sena mo aya bala ko racheter biso bato tozaki égaré, biso bato tozaki informe, biso bato tozaki bato pamba. Kasi Yesu Masia au travers ma clan na ye akomisi biso bato na valeur, au travers ma clan na ye apesa biso esengo, au travers ma clan na ye apesa biso ezali kimia kati na motema. Alléluia. Moini Satana lokola azarize alboni ete tozabana na Nzambe akotika biso kimete azawana toujours konguluma pembeni na biso pona koluka nani oyo ya ko dévorer aza koluka toujours nani oyo ye akodévorer na tangu wana. Bien-aimé tozala prudent, bien-aimé tozala prudent, bien-aimé tozala prudent, bien-aimé tozala prudent na mikolo oyo ekomi mabe. Moini Satana aza deja kati na biso aza kotambola aza koluka oyo nani ya ko dévorer. Kasi ngala yo soki toza prudent atoko sosola, ngana yo soki toza prudent ngala soki to telemi, ngala soki to vandi kati na prière, ngala soki toza ko méditer les livres oyo ya Nzambe. Bien-aimé moini Satana akokoka biso te, bien que mon problème ekoya, bien que mi pepe koya, kasi bien-aimé akolonga biso te. Alléluia. Alléluia, alléluia. Zamba balamu alingi ngana yo mutu oya perde nyoso azana posa présence ya Nzambe kati na bomo na ye. Mutu nyoso oya perde anes na ye abunga ki azana posa ete azonga kati na bonzambe.
azonga kati na bonzambe to bonde la nzambe elongo lonenge 1 Thessaloniciens 5:17 prions sans cesse to prier nzambe to lembate peu n'importe situation côté le melabiso peu n'importe ba montagne na mikolo mabe ba montagne etelemi mi pepa mabe etelemi ba maladie na kati ba famille etelemi ba nzale etelemi bien aimé to persévérer bien aimé to kota kati na prière bien aimé to tale la nzambe nzambe aza mettre ba solution aza mettre ba solution eloko oyo bungisa problème oyo nelisaka yo elongola yesengo mema yango pa na Yesu boka miso na yo na ngomba Golgotha pa yopi kwa na ye etikalaki pamba. Psaume 121 Bible ebina biso na Psaume 121 j'élève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours me vient que de Dieu qui a créé le ciel et la terre. Bien aimé secours na biso eko uta kaka pa na nzambe secours ya ngana yo eko uta kaka pa na Yesu parce que Yesu Masia yenda alonga nyonso na ngomba Golgotha. Yesu Masia alonga maladie, Yesu Masia alonga pauvreté, Yesu Masia alonga coronavirus, Yesu Masia alonga hypertension, Yesu Masia alonga nyonso. Bien aimé atane na baboto dio papier balobi ba kozongi so papier te baboto dio mukanda na kati na mboka oyo kasi toye kotalisa yo ezala motomoko apesaka solution ezala motomoko akongolaka ata balobaki yo ko avancer te ezala motomoko alobi yo ko avancer na kombo na Yesu et pas yo perdaka espoir obinga na suki baboto dinga mokanda et pas yo perdaka espoir obi ete maladie oyo ba docteur ba déclarer yango balobi ezala solution te toye ko présenter yo ezala motomoko oyo atikali atelemaka moto asuka. Alléluia. Alléluia. Ezala motomoko oh yatikali peut-être yo tchaki à côté atele makamoto asuka. C'est Jésus-Christ de Nazareth. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Ah bien aimé kati na Yesu. Yesu alobi na yebisa yo ba aneso bazake gare ba kozonga na kombo na Yesu mukanda oyo leta botola yo e kozonga na kombo na Yesu Masia. Ah santé oyo moyisata yiba yo e kozonga na kombo na Yesu Masia. Be cheke balobaki ete oyo ko progresser te abele meye sabina ebisa yo okozala moto okozala mokila te au nom de Jésus-Christ loba amen au nom de Jésus-Christ loba amen et pas yobi bele me ba problème lequel yo mutu esuki mayele esuki obi na sala nini obi na kende wapi na banda wapi na zonga wapi ezala moto moko oyo apesaka solution Jésus-Christ de Nazareth de Nazareth kumisa ye natanga pasi sanjola ye natanga bisengo netola ye bien aimé azan nzambe akotika la nzambe ezala na pasi ezala na bisengo ta ezala malamu ta ezala mabe bien aimé kumisa ye kumisa nzambe to limite ye te to limite nzambe te azanze mamoka ta illimité. Alléluia. Ba anesi bazaki égaré la vie na yo. Ba problème ezaki ekibisio mosika na nzambe. Bele mena butu na lelo zongela nzambe. Zongela nzambe na yo. Zongela premier amour na yo nzambe. Oh zalaki ete o lamuki dimanche obongisi bana okena bango na église. Ba mama na biso akala belembe. Tangu tozaki kokola ba chaque dimanche ba kola musabino ba bongisi bino bokena église. Ba mama lelo belembe ba dingisi ko bonde la te. Ba mama lelo dimanche to vandi liboso ba Facebook. Ah belembe na butu na lelo. Alobi na interpeller yo alobi telema lève-toi kende koluka ah papa na sol atindaki sol alobi lève-toi kende koluka ba anese bene telema kende koluka ba avantage na yo kende koluka ba benediction oyo nzamba chakati na yo oyo ko kotambola na ba échec oyo ko kotambola na ba maladie kende kolukango okolukango kaka na nzela ba prière okolukango kaka na présence na nzambe. Alléluia.
Alléluia, alléluia. Zamba zamba la mubeleme. Zamba linginga na yo. Zamba lobi to lukaye. Biende mutaza na fongo la bombo na biso. Yende mutaza na solution ba problème na biso. Yende mutaza na solution. Total la kaka ye. Alléluia. Ce qui tobi total kuna. Na acte 16, 25, 26. Acte 16, 25 à 26. Kuna toke komona histoire ya Paul na Silas. Alléluia. Paul na Silas ba retrouver qui na liberté moko divine parce que ba lever qui mission ba ngai pa na Nzambe. Pour la bisote, Paul na Silas bazaki na kati na millier moko ya butu bakanga ki bango parce que bango baboya ki kogumba mela ba Nzambe oyo bango bakela ba Nzambe bikeko baboya ki kokuma mela ba obligé ki bango kasi bango baboya ki balinga ki ba maintenir foi na bango na Nzambe na bango bireme Bible lobi ete baboya ki kogumbela ba Nzambe bikeko pe bazwa ki bango baboka ki bango na kati na prison. Alléluia. Kasi loko moto sepeli na kati na prison, na kati ba problème, na kati tribulation, na kati oyo ezalaki batu oyo bazaki enfermé bazala liberté te bireme Bible lobi biso nini babandi kokumisa Nzambe. Alléluia. Babandi ko adore Nzambe na kati butu. Babandi ko kumisa Nzambe, prière et toki, adoration toki, louange toki. Bien aimé Bible na bisote. Du coup ete ba mire bandi ko ningana. Louange bien aimé eningisaka. Louange bien aimé eningisaka kaya Nzambe. Bien aimé adoration bien aimé esala kate Nzambe na biso yoka mawa aya ko kitapo asale la biso o pesa biso o toza longo bosenga. Bible bete babanda ki kobondela Paul na Silas baza ko prier tout à coup tremblement koti bien aimé Bible bete porte ya prison efungwamaki. Alléluia. Porte ya prison efungwamaki. Bien aimé kasi na Yesu tokoki koloba ete bien aimé folie à Dieu est plus sage que la sagesse de l'homme. Folie ya Nzambe ezalaka malamu mingi. Folie ya Nzambe ezali na sagesse. Elle qui sagesse oya moto mokili. Pourquoi Paul na science babandaki ko louer Nzambe. Alléluia. Bango mutu bazaki na kati na prison. On écoute na ko bondela. Mo roi wana oya kangisa ki bango. Kasi Bible lobi ete bango na kati na prison babandi na bango ko kumisa Nzambe. Parce que bayebaki ete oyo bazalaki. Parce que bayebaki ete mutu nini oyo bango bazalaki kondimela. Bango bayebaki ete oyo ezalaki koyaba yebaki yango te. Bango bazokumisela bango nzambe parce que bayebaki te soki Nzambe akofungula porte soki tremblement bayebaki te. Bango bayebaki ete baza kokumisela bango Nzambe na kati ya pasi baza kokumisa Nzambe baza koluwe Nzambe. Soki bango bande koluwe Nzambe bien aimé ezalaki nango te ke po ba impressionner oyo ezalaki ba prisonnier bazalaki to ba garde oyo bazalaki wana non. Ce qui va dire qu'on loue Nzambe, et qui peut que pour obliger Nzambe, parce que Nzambe m'a obligé à Zate. Ce qui prend Silas, qu'on loue, qu'on adore, et qui c'est pour obliger Nzambe à ça dans la vie là bango, pour babimisa bango non. Ce qui prend Silas, qu'on loue parce que va comprendre qu'il langage, parce que va comprendre qu'il te basa qui la foi. Pour bango le coup la basa la foi. Nzambe za capacité, Nzambe za capable ya kosala au-delà ya pensée ya roi oya kangisa kibango. Alléluia. Bien aimé kati na Yesu yaya ngana yo pe senge na toye bate tozala na kolata foi oh Paul na Silas balataki. Paul na Silas bazaki na pasi. Paul na Silas bazaki na kati emprisonné mais ba perdaki espoir te. Mais ba kanga maki kaka na Yesu ba teke like na Nzambe bi ata toza awa Nzambe ne mutaza na dernier mot ya vie na biso. Nzambe ne mutu aza capable ya kobimisa biso kati na sika oyo. Ba utiliser ki langage ya kondima. Ba komi ko glorifier na Nzambe. Ba yebaki ke ezalaki pour Dieu pour wazalaki wala kaka pona kokumisa Nzambe. Pona kokumisa na bango Nzambe tomoni ete ba méritaki grâce, ba joki liberté parce que ba ndeko kokumisa na Nzambe. Bien aimé ngana yo ndenge moko yaya. Pongana to za liberté, esengi to kumisa Nzambe, esengi to adorer Nzambe, esengi to zala toujours na mase na makolo na Nzambe. Pongana to zala libéré, esengi to tambola na kobanga Nzambe. Ngana yo eloko nini tozo sala liboso na Nzambe tangu tozana ba tribulation.
diable a privé qui ba pour na silence liberté kasi pour na silence ba déceva qui nzambete tout comme ngala pe lelo toujours traverser ba problème toujours traverser ba mikakateliser belé bien aimé ngana yo est-ce que toujours la foi est-ce que ngala toujours la condiment que kaka nzambe ne mutazala akoki ko s'en sortir biso na problème o toujours nango toujours la condiment. Psaume 50-15 invoque-moi. Alors, tu invoquer hier, à combien mon n'était pas à cause de la glorifier. Bien aimé, tu invoqué Zambé. Alléluia, alléluia. Tu es dans la Psaume 50-15, tout dans le verset 1. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Psaume 50-15, tout le kangonan. Alléluia, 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 alléluia. Psaume 50-15. Et invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Alléluia. Invoque Yesu. Invoque Nzambe. Natanga pasi. Natanga ba tribulation. Invoque-le. Toko invoquer ndenge nini. Toko élever Nzambe ndenge nini. Na kati na adoration. Na kati na louange. Alléluia. Kati na prière. Alors qui la femme samaritaine, il est revenu. Et il est déjà venu. Où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ah bien aimé kati na Yesu yaya. Tango ngoya ngoyo. Et c'est commis. Ngana to bengami ba vrais adorateurs. To adorer Nzambe en esprit et en vérité. To kote na mozinda prière. To boka miso na biso. Na ngomba. To boka miso na biso vers Dieu. Bien aimé. Devant le problème. To koke na biso va rabouter. Devant le problème. To considérer peu fétichité. Devant le problème de malédiction. To considérer la biso va voyager. Qu'est-ce qu'on considère Nzambe. Et dans Nzambe oya l'équipe Nzambe c'est Nzambe oya créa ngana yo. Nzambe oya créa ngana yo bien aimé. Yene mutaza na hauteur ya ko résoudre le problème na yo. On lembani yango. Ba docteur ba lembani yango. Yo moko buni na makasa bonjo to kokite. Mema yango. To mema mikuma na biso. Et pas na Nzambe. Ndenge pour na silence ba mema ki problème na bango. Kasi na adoration. To ke ne ko louer Nzambe. To ke ne ko adorer bien aimé. Yesu azamalamu. Yesu azamalamu. Alors bien biso dans Romains 8 et 28 toute chose concourt au ce qui aime Dieu. Alléluia. Tokumisa Nzambe na toute chose. Tokumisa Nzambe devant ma problème. Tokumisa Nzambe devant esengo. Tokumisa Nzambe devant ma tribulation. Kumisa kaka Nzambe. Élevé kaka ye. Élevez-le, adorez Nzambe, sanjola Nzambe, côté la kati na adoration, Nzambe na biso, asalaka, Nzambe na biso, amimonisaka, alabi amimonisaka, na bato o balukaka, invoque ye, to lukaye na jour à détresse, na jour à détresse bien aimé, okima ke pai na nani, na jour à détresse yaya, on peut saka ba doléance pai na nani, mais ma doléance ne pai na Nzambe, ya solo kokele pa muninga pe on peut se conseil, oui bien sûr, ezala ngoma bete, kasi toi même yango plus et pas in Nzambe. Alléluia. Toi même de la Yesu na biso wana mabe et pas na Yesu Masia parce que c'est la mutumoko oh il y a ce sacrificat à ce sacrificat qui pambate ce que ce sacrificat qui est qui parce que biso to jabolimi c'est ba masumu et parce que biso to comme pur biso to qui impur asia mema nyoso monisa la zaona kaka pour la troubler kasi bien aimé biso to banga te biso to banga monisa na te monisa na Yesu asa longa kaye na ngomba Golgotha et on est ce ko la biso na tango oyo ezaka bokila na ye muteza ko ningana kasi totale la ye na période de coronavirus oyo beneme totale la Nzambe aza capable Nzambe na biso aza capable ya kosala ye muteza na ba solution ye muteza na ba solution ba problème ata coronavirus oyo esilisi ba docteur mayele kasi Nzambe na biso aza capable ya kotondisa bango lisukati na bwania aza capable ya kotondisa ba docteur su na mayele pe ba trouver kisi bien mais ngana yo to kangama liboke to invoquer Nzambe ngana yo to adorer Nzambe na ba brebi oyo baza égaré bien mais ngana to ke ko luka bango bien mais kati na Yesu Jésus Christ ayaki pour na ba brebi égaré ba anesi o ba bunga ki nzela il faudra ki Yesu aya po ba zonga na nzela Yesu alobi na ngana yo ba anesi o ba bungi nzela atindi ngana yo to ke ko luka bango Christ papa na Paul atindi mwana na yabi kene ko luka ba brebi wana kene ko luka ba anes wana o
babungi bango nazala besoin na bango bazonga na bergerie bien-aimé ngana yo to telema bien-aimé ngana yo to kele koluka ba anese babungaki ezali ngana yo nemto ke koluka bango poto zongisa bango na nzela Yesu ayaki accomplisaki mission na ye asi aracheta biso asomba biso na makila na ye biso tozalaki perdi azongisi biso na nzela siko bandeko oyo babungi bien-aimé Yesu alobi atikaki pe mission ezali pe tokende koluka na tour na biso yango ngala yo to telema yango ngala yo to kende yango ngala yo to invoke Nzambe na biso asalaka amimonisaka azalaka toujours la solution solution ekouta kaka epai na ye. Alléluia. Zamba pambola yo bien-aimé ozako sosola Zamba pambola yo yaya aliloba oyo ezana azakte Zamba permettre oyo kango alobi ezana ba plan moko merveilleux pour la biso Zamba alobi ezana ba plan moko merveilleux pour la biso alobi avant tout biso to botama na mokana na Jérémie 1:5 ayebaki déjà biso. Alléluia. Acha forma biso pa acha ba prophétie malamu kati na bomo na biso ba prophétie bien-aimé il faut kokisama ba prophétie ya malamu il faut kokisama na bomo na biso esengene kokisama tant que na to moni yango te bien-aimé atako eza ko tarder lokola bakuka lobi tozela yango ekokokisama ka un jour yo muto za kolela na butangu oyo bien-aimé na ebi problème na yo te na ebi problème ezo tungisa yo te na ebi eloko oyo kimisho mosika la Nzambe te kasi na butu na lelo Yesu alobi zonga epai na Nzambe Yesu abina yebisa yo po problème na yo solution bien-aimé zonga epai na Nzambe Yesu aza kolekisa biso na ba différentes épreuves po aso solisa biso po biso to zonga na nzela po biso to zonga moto na biso ezonga po to zonga na nzela na Nzambe bana na Nzambe to zonga epai na Nzambe bana na Nzambe Yesu Masia aza kolela Nzambe na biso aza koloba alobi ete to zonga epai na ye tozaki égaré mingi tozali égaré mingi mosika na Nzambe toza égaré mingi mosika na Nzambe bien-aimé ba distraction et comme ma biso na litomba te litomba nini bien-aimé tozwa nyonso mokili tobungisa kondima na biso ami na biso mokolo na suka où passeras-tu ton éternité na biso tokopase yango wapi na tangu toza na bomoi tosala du jour au jour tobukimaka mabe ezala muke bolamu ezala ebele na bomoi na biso Nzambe aza ko interpeller biso Nzambe aza ko lela butu moi alobi ete masumu elombi solo liboso na ye masumu elombi solo na miso na Nzambe où sont les vrais adorateurs wapi ba vrais adorateurs oh ba ko adorer ye wapi ba vrais adorateurs Nzambe aza ko luka. Alléluia Jésus. Alléluia. Jésus. Alléluia Seigneur. Alléluia Nzambe. Merci mon Dieu. Merci Seigneur. Merci le roi des rois. Merci Nzambe la bomoy. Oza Nzambe. Yawe to pusala ki mosika liboso na yo. Yawe yokamawa. Nzambe. Yawe yokamawa mon Dieu. Oh Yawe bobele yo Nzambe. Yawe. Oh Yesu Masia. Oh bina biso ete. Oza riche en bonté. Là en colère. Mon Dieu mon roi. Yokamawa Nzambe. Toye pa na yo. Alléluia. Où sont les vrais adorateurs? Wapi ba vrais adorateurs? Zamba zakoluka. Bien-aimé Zamba zakoluka. Atinda kangana yo lobiete. Toza ba fruit ya azakte. Toza ba tuna valeur. Tokela mwana motuya. Tosoma mwana motuya. Mutu mobimba kende. Mutu mobimba se sacrifier makila na ye. Pongala yo tobika. Akela kibiso. Poto adoraka ye. Akela kibiso. Poto sanjo la kaye. Élevons le nom de Jésus-Christ. Qu'est-ce que nous faisons dans nos églises? Bien-aimés? Est-ce que nous élevons le nom de Jésus-Christ?
Jésus-Christ. Ah, bien aimé, Nzamba lobi tolo balabiso ete. Nzamba lobi tolo ba confusion koti mingi na kati na mangomba. Confusion koti mingi na kati na mangomba. Confusion koti mingi na kati na mangomba. Bien aimé, senga Nzamba pesa esprit à discernement. Senga Nzamba pesa esprit à discernement. Senga Nzamba pesa yo esprit à discernement. Confusion koti mingi. Confusion koti mingi. Alobi telema bien aimé. Église na lelo. Église du peuple de Dieu. Église ya Nzambe. Confusion koti. Nzambe nini toza ko bondela. Nzambe nini ngana to sambelaka. Na kati ya ba famille. Ah bien aimé, Nzambe nini ngana to bondelaka. To komana ba Nzamba ba toteme. To créer ba bikeko. To créer ba statue. To créer ba nyama. To komana ko kele ko fuka bela bango. To komana ko kele ko sambela bango. Bien aimé, Nzamba lobi tolo ba ete. Alobi tolo ba ete. Masumu elumbi solo. Masumu elumbi solo. Oh Jésus. Masumu elumbi solo. Bien aimé. Ah, to sosola. To sosola. To sosola. To sosola. To sosola. Bien aimé. Kati na Yesu ya ya. Sosola. Vina biso. Sosola. To sosola. Yes. Zako ya. Alléluia. Alléluia. Azakoya. Azakoya. Ngana utokozala ndenge nini. Yesu azakoya. Alobi ete. Ba anes wana. Ba zaki egare. Il fallait ki bakende ko luka bango. Beneme kende ko luka ba anes abana na Nzambe. Beneme kende ko luka yawe. Beneme telema na lo sambo. Beneme prier. Beneme évangéliser. Ani no bala Nzambe. Bayoka kango sonite. Libe bala Nzambe. Bayoka kango sonite beneme. Nzamba pesi yo kitoko. Nzamba pesi yo alobi ete eza pour la gloire na ye, eza pour la gloire na yo te, eza pour la gloire a mutu te. Kasi apesi yo bozwi, apesi yo kitoko pour la gloire na Nzambe. Bien aimé kati na Yesu, ba on va se retrouver dans l'hôpital, ngana yo toleki bango na eloko te. Mingi na moment oyo baza kopema na machine. Alléluia. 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 Jésus. Jésus. Jésus mingi na moment oyo baza kopema na machine. Ngana yo bien aimé, tokutami na pema. Ngana yo bien aimé, tokutami na bonne santé. Babota na biso, écoutez-moi na bonne santé. Nini topesi na Yesu. Nini topesi na Yesu. Nini topesi na Yesu. Bien aimé, tobima na distraction. Bien aimé, tobima na ignorance. Bien aimé, tobima. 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 Alléluia. Tobima. Yesu masi alobi ete. Azakoya. Alobi ete. Azakoya. Eza azate. Eza azate. To permettre. To yokanilwa ongana yo. To permettre to kanilwa ongana yo. Yesu masi alobi ete. Liloba na ye ebima kapamba te. Liloba na ye ebima kapamba te. Liloba na ye ebima kapamba te. Tango zako bima. Etouche mitema. Etouche mitema. Etouche mitema. Toba na kolongola ya mabe. Ah, bien aimé bima. Bien aimé to bima na distraction. Tobima, basigne ate zako monana. O eza basigne fait un temps. Ce n'est que le commencement. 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 Kasi alobi ete akoboma nanu mokili te po eza na bato mingi nanu baye na bergerie te. Nanu baye na bergerie te. O ezali interpellation. O ezali interpellation. O ezali interpellation. To bongola motema. To bongola motema. To bongola motema. Tobongola motema. Alléluia. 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 Bongola motema bien aimé. Yesu azana posa ngana tobika. Yesu azana posa ngana yo tobika. Jean 3 16 17. Atinda ki mwana na Yesu basi ya fils unique pa kufela ngana yo. Kasi na Jean 3 17 alobi ete ayaki pona nanu ko juger mokili te. Alléluia. Jean 3 17. Ayaki nanu pona ko juger mokili te. Yesu masia yena koyena ya liboso ayaki na poya ko juger ngana yote yango bele mena juger point Yesu masia tanga ko ya ako juger mutu na mutu katalobi ete ngai na koyena ngani liboso na yaki pona ko luka na ko luka ngai mutabunga ki na ko luka yo mutobunga aya ko luka yo mutobunga ki aya ko luka ba mambo afemi batu abunga ki ayaki nanu ko juger te kasi kala mingi te azako zonga kala mingi te Jésus-Christ reviendra bientôt. Koya na ye mibale. Seconde veni na ye akoya ko juger. Alobi na ye bisa akoya ko juger. Akoya ko juger. Liboso na ye ngana yo tokozala wapi.
tango yango yangoyo aboyi aboma biso alobi ete atikeli nga na yo temps aboyi apesa biso maladie po tango tokovanda tokoka suko tsala musala na Nzambe te bien aimé ngana yo tokutami na makasi bien aimé ngana yo toza na nzoto makasi totelema tokele ko évangéliser Nzambe azana besoin na ba âme na biso ezala sauver. Élevons Dieu pour te recevoir otobungisaki to konjwa otobungisaki kaka na kati na prière to konjwa otobungisaki kaka so tozo kumisa Nzambe to konjwa otobungisaki soki to tcheko ndima na biso confiance na biso epai na Nzambe nde biso to konjwa otobungisaki to konjwa solution to konjwa guérison to konjwa succès to konjwa ozali ba bénédiction. Alléluia. Qui s'abungisa ki ba anes na ye ba anes ezala ki ba abungisa ki ba avantage oyo Nzambe ataki kati na ye abungisa ki ba bénédiction oyo Nzambe ataki kati na ye bien aimé na butu na lelo ba anes nyonso tu oyo ba bunga ki na bomo ina biso Nzambe azongisa na biso centuple na kombo na Yesu Masia mukanda oyo ba botola ki yo oyo mukanda oyo ba botola ki yo Nzambe apesa yo na kombo na Yesu Masia oh santé oyo monisata na botola ki yo Nzambe na kombo na Yesu Masia. Alléluia, alléluia, alléluia. Oh Jésus, alléluia. Alléluia. Na 1 Thessaloniciens 5:18 à l'obété. Toi remercier na toutes circonstances. Bien aimé, tant que tu as passé, tant que tu as bisengo, tant que tu as Nzambe. 1 Thessaloniciens 5:18. Alléluia Jésus. Toi que tu peux te comprendre. Alléluia Jésus. 1 Thessaloniciens 5:18. Oh Jésus, Zamba Zamaramu, Zamba Ninga na yo bien aimé. Zamba na bisa salaka. Azara toujours la solution. Azara toujours la solution. Ton monde la histoire Lazare. Alléluia. Na histoire Lazare a sali 4 jours na kunda batu bakoma ki désespéré batu balembani balobi asili akufi akozonga lisusu te batu babandi kolela wala Yesu Masia azana ye kuna ayoki sango maboko ya alekisi 2 jours parce que Lazare na Marc na Marie bazalaki ba pire bazalaki ba camarade pire na Jésus kasi ayoki leki ya Marie na Marc azako bela Jésus qui sa sali sa ba iso wete maladie oyo Lazare azako bela eza pour la gloire na Nzambe. Ah bien aimé kati na Yesu. Problème yo za nango eza pour la gloire na Nzambe. Problème yo za nango tango Yesu Masia ko pesa solution gloire na Nzambe komi monisama. Oh bana ko témoigner. Bato baza njinga na yo bana ko témoigner. Ah bien aimé kati na Yesu. Jésus Christ a tikala ki 2 jours na libanda azela ki ti Lazare akufika tango Lazare akufaki après 2 jours Jésus Christ a ye. Tango ayaki ba Marie na Marthe balobi soki yo zala ki awa mende ko biso akufa kite kata isi bakalobi ete Lazare akufi te alali pongi bien aimé kati na Yesu mutu alumbaki solo mutu asali 4 jours na kunda kasi Jésus Christ etanga akomaki solution epesamaki bien aimé na problème na yo Yesu Masia akopesa solution na likambo na yo Yesu Masia aza na solution problème ezaka ke confiance problème ezaka ke umela na présence na Nzambe. Alléluia. Bien aimé tokoko sukisa na 1 Thessaloniciens 5:18. Amen. Alléluia. Jésus. Toluka 1 Thessaloniciens. Alléluia. Jésus 5:18. Oh Jésus. Jésus. Bible za koloba biso ete 1 Thessaloniciens 5:18. Et le but rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Alléluia. Toranga Nzambe, gloire. Na nyonso tu na problème nyonso koyela biso ezala na bisengo ta ezala favorable ta ezala défavorable pour la biso ya kumisa nango Nzambe tubote yebi ete aza Nzambe yende mutu aza na solution na likambo wana yende mutu apesa ka solution na likambo oyo bungisa kumisa nango kaka Nzambe kumisa nango kaka Nzambe yo talela kaka Nzambe yango tomoni thème na biso intitulé yango élever Dieu pour retrouver ce que tu as perdu. Adorer Dieu pour retrouver ce que tu as perdu. Exaltons Dieu pour retrouver ce que nous avons perdu. Toko doit otoza nango kaka na kati na prière. Toko zwango na libanda Nzambe te. Toko zwa nyonso tu otoza obezo kati na prière. Alléluia. Nzamba pambola bien aimé. Nzamba pambola ndeko nanga. Yo muto ndimi kolamba liloba oyo.
eza na hasard te nzambe apermettre oyo ya bango nzambe aza malamu nzambe aza malamu tokangama na ye totalela ye asalaka bien aimé to invoquer comme on invoque-moi. Jérémie 33:3, je te répondrai, je te montrerai des choses cachées. To invoquer, ce qui peut te côté, to sali toutes sortes de prières. Nzambe na biso a commis monisa, Nzambe na biso a copé sa biso réponse, Nzambe na biso a salaka, Nzamba pambola yo, Nzamba pambola yo, Nzamba pambola yo. Bien aimé kati na Yesu, toni to pambola bandeko, toni ko ba merci na bandeko. Bien aimé Nzamba pambola ndeko nyoso tu, Nzamba pambola bana na biso Tousse baba, Nzamba pambola yo, Nzamba pambola mama na biso Aline Kitete, Nzamba mona yo. Bien aimé kati na Yesu. Papa na biso Jibe Manzo Nyampala, Nzamba mona yo elongo na mama na biso sisa na biso. Alléluia. Sisa na ngai Nadege la grâce, Nzamba pambola yo, Nzamba pambola libota na to kangama na Nzambe to lembate. Nzamba za Nzambe na ba problème na biso total la ye. C'est lui qui est le maître de la solution à tous nos problèmes. Total la ye, total la mutute elike na biso ezala na Nzambe. Alléluia. Papa na biso Tilo c'est Chulumba. Papa Nzamba pambola na sisa na biso. Tolandaki nzembo kitoko o to monaki album. Nzamba pambola bino musala na Nzambe ke liboso. Alléluia. Papa na biso Alphonse Fiston, Nzamba pambola yo. Merci beaucoup. Nzamba azwa lokumu papa. Tomoni yango mais Nzambe azwa lokumu. Nzambe na biso aza Nzambe asunga biso. Alléluia. To sosola. Alléluia. Na bien aimé to pamboli Nzambe na pasteur na biso tomoni Florence Posu papa pasteur, maman pasteur Nzamba pambola yo mama na biso, mama pasteur Nzamba pambola yo. Alléluia. Si salanga Belgique Beka, mama Rachel, Nzamba pambola yo elongo na bandeko nyonso tu. Amen. Alléluia. Topesi susu mbote na mama na biso Hortense Chiku, Nzamba pambola yo, Nzamba pambola yo to yika mpiko to kende liboso. Alléluia. Nzamba zwa lokumu. Sisa na biso Malum Vete, Nzamba pambola yo to lingi bino na bolingo na Nzambe elongo na libota. Merci beaucoup. Ndeko na biso mosali na Nzambe mama Nene Iyolo. Mama Nene to pamboli Nzambe mama Nene to pamboli Nzambe. Merci beaucoup. Pesa papa évangéliste bienvenue mbote mingi to lingi bino na bolingo na Nzambe. To pesi mbote na ndeko na biso Dite Kumbu epa yo kutami, Nzamba pambola yo. Merci mingi. Mosali na Nzambe papa na biso James Kalamba chantre de l'Éternel, Nzamba pambola yo, Nzamba pambola yo, Nzamba pambola yo. To pomba mingi tango boy kumisaka Nzambe ezaka esengo mingi vraiment. Merci to yikampiko to kangama na Nzambe vraiment. Nzamba pambola bandeko nyonso tu o to landi mateya o liteya oyo ebotambu makati na mitema na biso. Nyonso to perdaki to kozwango kaka kati na présence na Nzambe. To lingi bino na bolingo na Nzambe, to kanga miso, to bondela, to pesa Nzambe merci, to kene ko revendiquer. Oyo nyonso tu moini satana ayibaki na bombo na biso to kene ko revendiquer, to kene ko botola ngona maboko na ye. Bandako bondela. Bandako pesa Nzambe merci, bandako ba merci na Nzambe, bandako kene ko revendiquer. Nyoto moini satana botola ki na vie na biso, bandako kene ko revendiquer. Nyoto zaki égaré na vie na biso, bandako kene revendiquer ezonga na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Bonne mekati na Yesu bondele longo na biso. Éternel Dieu tout puissant, Nzambe na bon moi, to pambolo yao na bikamwa. Merci mon Dieu mon roi pour talisi biso Yahweh estengeli biso to kumisa yo tango ya pasi tango ya bisengo to adorer yo to kumisa yo to élever kombo na yo pour to retrouver nyonso tout obungisaki pour na silence na kati na prison be Yahweh ba kumisaki yo Yahweh ba sanjola ki yo pe ba retrouver ki liberté na bango. Jésus biso na tango toza confiné biso na tango ba problème lekeli biso mutu Yahweh biso to kumisa yo Yahweh biso to sanjola yo Yahweh biso to neto la kaka
na yo nzambe po toyebi ete solution na biso eza kaka na maboko na yo. Yo nde mutu oza na clé ya ba solution na biso. Yo nde mutu oza na clé ya problème ya ndeko na ngai na maladie ndeko na ngai. Monisata la yibi santé, monisata la yibi esengo, monisata la yibi ya mabe nyonso tu. Oh Jésus, oh nyonso mabe monisata la yibaki, oh nyonso zaki ya mabe etikala. Kasi nzambe yo ozongisa ya malamu, nzambe yo ozongisa ndeko na ngai ya malamu, nzambe yo ozongisa santé. Yango tokei ko déclarer santé, yango tokei ko déclarer longévité. Et pas monisata lobaki to ko progresser te yawe, biso to déclarer succès au nom de Jésus-Christ. Et pas monisata lobaki ete biso to ko belaka belaka, biso to déclarer la guérison au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Merci mon Dieu mon roi, merci Père de gloire pour toza malamu. Pambola bandeko nyonso o balandi biso, molimo mo santu sunga biso, molimo mo santu batela biso, na mi pepe nyonso o eza mabe nzambe, ezala mosika mabangu na biso, ezala mosika mabota na biso au nom de Jésus-Christ. Makila na o Yesu, ezala protection divine au nom de Jésus-Christ nde to bondeli bongo. Amen. Alléluia. Nzamba pambola biso, tokomi na suka, tokuta mimbala sima. Bye bye. Nzambe na biso alingi tokundela tango nyonso, Nzambe na biso alingi tokundela tango nyonso, na bolingo ya Masia etelema kondela.